Na souci a ko ramene langa sika awa na province ya Congo Central, province ya Batu ya Mfumu Kimbangu, excellence monsieur le gouverneur Grason Kwanga Masongi Bilolo, royo biso to komi ko benga, le gouverneur qui est ennemi de son bureau, zokande na cadre, ya itinérance ne ya 3 jours awa, na territoire ya Songololo, zokande, bokitine ezalaki mokola lundi, 7 octobre 2024, ye ayamama kibongo, et pa ya le premier citoyen, ya territoire ya Songololo, mwana mboka Evariste Kazadi, oyo azali bongo administrateur du territoire, zokande abanda kibongo na visite monane, oyo a visite kibongo, misale abobongi sinzela, oyo salama kibongo kuna, na hôpital général de référence ime kimpese, misale abetonage, oyo salama kibongo, et pa bande konabiso OVD, si makolonga kuna, ne akenda kipe kote la misala, ya boti moliba terrasse tope bakanifo, pour na kolite, na inondation, oyo na cité la biso kimpese, zokande asuka keka kawana te, ne mbala moko, akenda kikuna na sale Crawford bipoy wapi, conseil de sécurité élargi monane salama kikuna, oyo esangisa kibongo, administrateur du territoire, quelques membres conseil de sécurité ya province à Congo Central, ba député provinciaux, nouvelle société civile bangolo so bazala kiwana, pour na koluka kozwa ba solution, ya kora mene pe awa, na territoire na biso ya songololo, zokande zokande, asuka kika kawana te. Excellence, monsieur le gouverneur, grâce au Kwanga Masongi Bilolo, akene ki mbala moko kuna, na ngambo na Congo Dakati, wapi akene ki konsala lancement officiel, ya misala, ya réhabilitation ya banzela de secteur agricole oyo, et même akabiso, banda na Congo Dakati, si kuna na ngambo na songamani, zokande zokande, après avoir kozwa mot de bienvenue et paya, le premier citoyen ya territoire ya songololo, Evariste Kazadi, ne baleka ki mbala moko, et paya directeur provincial ya office de route, ne ba pesa ki maloba, et paya mon amboka grâce bilolo, toujours na cadre, ya kota mbola na bitambe, ya mon amboka fati beto, oyo azale bongo le gara de la nation. De excellence, grâce au Kwanga Masongi Bilolo, aleka ki pe na cérémonie à remise, ya 10 motos, et paya numéro 1 ya police nationale congolaise, awa, na province na biso ya Congo Central, na cadre kaka, ya koluka ko renforcer sécurité, na territoire ya songololo, de mbala moko aleka ki na cérémonie, ya lancement officiel, ya misala, ya bobongi sinzela, ya ba de centre agricole oyo, et comme ma biso, ko bana na Congo Dakati, tikuna na songamani. Na koluka pe na kosankerir na ba desigrate ya population oyo, ba azali bongo na ba fin fondok na bambuka, excellence grâce au Masongi Bilolo, toujours accompagné na administrateur du territoire, ba membre ya conseil de sécurité provinciale, ba député provinciaux, ba kitaki bongo kuna na village Lovo, na bokiti na ye, population alela ki na makambo ebele, likambo ya mayi, likambo ya santé, likambo ya nzela, zo kande, zo kande, excellence grâce au Kwanga Masongi Songi Bilolo. Azali bongo moto koloba lobate, ye apesa kabongo mbala moko solution. Na solution oya kenda kina ngo, ya liboso. Mbala moko, ayebise ki bangwete, e sengeli batongela bango centre médical ya sikatope centre médical moderne pambate oyo, a kenda ki kokuta kuna, a sepela kina yango te. Depe a senga kina bango, na kotongela bango, ekolo moderne ya sika, kasipe a suka kika kawana te, ne apesa ki bango don. Ya ba matela, oyo bakotsa bongo na kata centre médical na bango pe asuka ki kaka wana te apesa ki bango lomoko importante ya ba médicament oyo ko servir population ba ba bongo ko soit traitement malamu pe apesa ki bango ba matériel moko oyo ko permettre bango ba ba bongo ko soit ka santé malamu na centre oyo akendeki ko kuta kuna nzokande nzokande atika ki pe ko tika 105 ciment oyo ko permettre population ba ba na malamu ko misala ya kotonga centre médical ya sika e population balobi gouverneur Yaboye, na province à Congo Central, nanu bazoyete, toyoka, yemoko administrateur du territoire, ndenge apanza kisango. Bon, esengonanga, premièrement, yako yamba, mokondi ya yambo, ya province, ezake, tozan avantage na population, o nga na zo kamba, parce que, tant que tozan aye na kati ya territoire, et puis tozo tambola na ye, na ba place union so tozo tambola na ye, azo zoa, na mato inaye, pe na mis na ye, mbala moko sur place ba désigrata topé ba difficulté aux populations zali nango entre autres na ba route des sites agricoles entre autres na ba tracasserie na ba insécurité ou toza nango na kati ya territoire na biso ya songololo donc ezala ba condition sous ba tika na ba bureau ba fandi
tozo komela kabango ya kokoma mais ye tango azana kat na biso na itinérance durant 4 et 3 jours autre sala na ye ezali esengo pona ngai et puis na population surtout ya songololo dans son ensemble.